Bana mama bozali eh oya bino mondial international mokili mobimba makulu tuna mona ba faire oya ba net toi ka kosola communauté toi ka kolongola ba ti valeur tozaki na lobinga na po communauté ke niliboso yango to ba to simba bokibi to da scotier branché cimenté na jusqu'à bébé a motivé makambo ezali bande ko awa penya makambo ezali to komona peniel lelo to koloba ndenge nini mibali na biso bazalaka bali ko lakse biso love te yango ememi mwana mwasi o peniel na bala na 18 ans a so comprendre te love komi ya bitumba ba fia kulie na frère Mike bokolanda séquence simba boke di ko zapete ya boire ya manger bobi ke soki mama jika bi ya boire ya manger ce qui ya boire ya manger to kanon de comme ce protocole dans la peniel tendresse te poani ya bino tendresse ezala kana mbeto hein mama bale bela poto bo mona na ba réseaux sociaux na ndako ba ebini ba mona pour bailler baba on va couple et ça la mama tanga na ba fête ndeba comprendre que eh baza en couple mais na kata ndako na bango relation en couple za la te kana mbeto hein ba tonta poto vous avez ni koloko vous avez tata mina mo sina yo o lo sa ba cri de joie o lo benga ta kombo na nga o lo manifester ta sentiment mongo yo za na kata so ko mi pembe nini loba comme le voit en radio, c'est ce que je calé. Baliko laksa bolingo tenga na koloba ba congolais pona za congolais bata mangala okomona tana mbetu oyuka ndenge baninga ba yokaka ozomona oka na film botika na lo ba sujet tabou ezate ndenge yo yokaka er boko boy ashuri baninga ba loba oh non tu me manques oyuka ngoka na ba film mobali oyo zane na ndako abala yo jamais lo ba non jamais apprécier au chéri ola ta kitoko chéri vraiment ndenge ozabo penda tu me plais et bébé na ngoza la kano bébé ya kana pousana nan ayi bi tendresse ses athées, vacances ses alakatés, à cocotiser ta bon, t'as bien un bon barambon, ouais, n'a même pas moi si n'a pas vacances, à mon appendé baninga ba monaka, n'a la qui c'est bolingo, n'a même un extra love, n'a même extra love, n'a même un extra love, bon bah ça la kayangote. Mamba sala kayangote. Donc, atana mbetu, bambamba ba oyoka te. Bayoka ngoka na, ok, mobala e shakilaka. Bambamba ba oyoka ngoka na matoyi. Ndeye penda muna, mobala komi, I love you, baby. I love you, baby. Oh, baby, nan sombelo avion. Nan sombelo, ba papaka. Bwakande ba soda. Bwakande ba solda. Bwakande ba banani. Bokendende ki bomango, bande ko bolak sa bobali na mwambo kuna so ba filme yo kuna tang so ba filme yo mwasi azo kama o mobali nanga tang ba filme ko kuna yuka yo mwasi azo kama na ndako mobali nanga sala ka makambo yo te mobali nanga sango na mbeto nzoka de professionnel na kusala basi ya mabali ya libanda siko ezalaka nini ba papa boye msabiso ezalaka nini ya wosiko batu mazoni na ba yeba. Bandeko yango yeko mema elenge mwansu azalaki mose kape peniel. Ayiko kuta na bolingo ya frère. Walubi frère pasteur a tutiye makofi. Bolingo ya makofi. Antuka ba yemba matata na bolingo. Bango balobeza mungwa na pilipili. Me mwana Etats-Unis. Oya kola na liberté na peyi ya liberté. Asali fuit de Mahomet. Ake kokuta na skona love. Botala mama pasteur aboyi kutu magamso sayoka. Aleluya. Aboyi po ya lobite. Ifwa sabize. Amona na makabwa boete. Aye kokuta na na mobali mososo. Mobali akomiko memaye. Bolingo ba reke. Bolingo ya maye, bolingo ya ko nage, bolingo ya ko lia mwa menkua, mwa menkoso, bolingo ya bigi ya ko tumba, koba ko tumba, tumba mwa ba kabri mwa ba nini, mwa na lauki. Siko frère Mike azo suka wa, frère Mike azo suka motema. Pona ni opesa ki love wana te? Okomi siko na keto. Pona nini opesa mwa sino love te? Libale ya kabuza mwa ki kamaji. Libale ya kamua boye, mwa boye. Omeli mwa miliki mkio tike ni muninga.
moko bovandi bokangami ya wana ndi bolingo bino nakata bolingo méchant na age 18 ans bino pe mbele ba congolais bobo lakse batu bujingo te surtout ba pasteur yoka kozwa bana chorale olekina bango la bar otala moi cité omoni conséquence bino na bolingo boze égoïste ata na mbeto ata oso éjaculer toba olinga ta kopesa sentiment toba ta ah oui penel na kokufa te kala Boye kuna kande kikiji. Kikiji, bwa kande ba soldat. Ho boni, ko papa. Mi bata mwosi na vakans. Ou bata na mwosi jout. Ou bata na mwosi jout san. E pa na mino jout san me lo ba marate. Kaka semoul, basi maboko yoko ma minene, mabubu minene. Oso le semoul, o meli ale. O benge ka ngondo. Chuku, chuku, chuku. Apo kou mko benga basi na yo zapi na oya. Wana vero, wana na bima. Mama, tala bolingo. Money love. Love yango yu. Mwa, yoka. Baquez-moi vacances. Oula, quel cher. Et Peniel Bolenge Zongiko. Ma pasteur au pingouin, hein? Comment mon bail pour ma tablette de chocolat? Ah, mon dingo, il y a les États-Unis, bango la bango. Ok, n'a pas qui s'assa au sein, ni le monde ma fille à couleur ou de ma fille, moi, voulez-vous sentir? Ok, ma. Yoka, bah, on a son amour, moi, et boulimba, maï. Maman, hein? Bolinga plage. Peniel ba bolinga boende yo fala ko zanango. I peniel pingu ya ma pasteur. Ola. Ozi bolinga fimbu kuna. E vi vale ba kongurete. Fe mai ko rate. I bon na bolinga ba reke na océan. Quelle chaleur! Le goût de ça! Le goût de ça! Ouf! Ouf! Il n'y a qu'à l'envie qui l'a ou! Il faut un bail qui parle de Kami Sangate! Peniel! Bandeko, tu roules badini! Oh, yanga nini! Bandeko, binomoko bo money love kuna! Pona nini! Frère Michael a kisaki moi sauté bolingo. La kisaki bolingo bo akina kichasa, mema ina ba fleuve. Pemeni ba kotumba moi biloko bozo lia, bino ba pasteur bo saka ba ikobo moi malembe malembe. Bino be kobo be ka na bureau, o Monica mwana, o soki mwana chorale, le kana kele kaya ka kotika dim. O mama motambusi bino wana ba kanga bino ba hotel. Mema moi sina ona moi fleuve. Bozolia ne bozolia ba bimisi mo angolo wana batumbi bozolia ngo avec esengo avec appétit moi sino asa na jeune mema na moi mupende asa ya yomoko bali o lakise na miso abato papa zoye moi vacances obito kineti boy Congo eza munene obito voy ataka na kata Congo toke so matadi o lakise moi matadi o bali moi sina 18 ans to bali na 50 ans mama love. Papa congolais, et moi, bobo, vena moi, sobi, bo, tout la ta moi, ba kilote dimanche, moi, ça ma connaît qui tout quoi, bien. Peniel yaka, tout la ta, odra ma pasteur, et la ta moi, pantalon, non, moi, t-shirt, non, moi, basket, pour yon moko la ta, de la fashion, ou mémé, na moi, tene de la gombe, piscine, on est rana, tene, bisou, tout tika, mo, kalameto yebi, ok, na moi, piscine, boke na tene, boke ta msoupe, ko nage, na yibite so ba investe zara toujours. Boke na ba investe wana. Boke na nuko nage. Papa boni. Basa friba te zali. Boke na nu. Mama, yo na mwasi na yo. Bo memi mwa na bino. Pona ni bo sala kangote kana ba makangu. Voilà ba conséquence. Okomona mobali okoya na ndako
chemise bacha rouge à lèvres bino bo kompa basika na mbongo soko sali ekobo ale na basi ope bandima ka personnalité na bino ezawapi ale mobali a dekonara soko lingolo babwe e mobali na nga futa ki nga mandi bozaka lokola basi akala bozaka kwa bino bozana 21e siècle ote o mobali na nga futa ki nga mandi omboni te ayela ki nga saki a Gucci ayela ki nga boye liputa super po abonde la ngai e kasi yango basala ka kindumbati siko bolela ka nini ayeli yo deja ebi ke yo lingaka nde materiel yango moni mwasa congolaise tellement linga materiel yango moni mobala monaka ke bolingweze pa mwasa congolaise te ako 20 3 4 nanda ko ko accepter basa mindele nde balonga baboya infidélité yango bakenda nango tina leta yo ka so ba corrompre yo so ba pese moi 200 € bandio seka donc siko yo ozaka nde zuwa ya mbongo bandeko boko tala ba bilili mususu. C'est triste, botala. C'est la négligence. C'est pas cela que tu m'as fait là. Moi, c'est que je me comprends de négligence. Achète-toi des armes. Pourquoi tu me... T'as fait des coups. Change de décor. Achète-toi un sac Gucci. Achète-toi un sac Louis Vuitton. Tout ça, c'est pour toi, chérie. Oui, bébé, c'est gentil. Elle n'est pas mieux que toi. Oh. Wana mobali azozo nga nanda ku chemise ba rouge à lèvres oyo mwasi mususu achakiye akoma nanda ku na mwasi bi ba rouge à lèvres uchu wapi alobi chéri na mekaki amekaki kasi yo ozali oza super que elle donc yo po accepter azu ba mbongo apesi yo ale yo landi mbongo si wapi personnalité bon soit memeli yo sida sora memeli yo maladie incurable kufi yo tiki bana na yo. Donc yo tango monika mbongo baniko seka. De mbongo zo somba bino to kipe deja ba sangoti. Hein? Ke bazo corrompre bino na 2000 €. Eza pasi 2000 € zo ozo perdre ki bo moto nao. 2000 € na yo changer malobo bano sa le mission bo changer ngo boy. Eza soni. Tout suis déjà mais ben gars, j'espère que vous allez bien. Okay. Voilà, Mama Kimia Aeli Soussoumé Queen, vous êtes où? J'espère que vous êtes là. N'hésitez pas à partager cette vidéo, c'est très important. Yaya, est-ce que ma valeur nayo? Commence à connaître d'abord ta valeur. Ça va t'empêcher à faire des bêtises, ça va t'empêcher à faire n'importe quoi. Connais-tu réellement ta valeur? Moi, je suis une femme de valeur. Alors si toi, tu es aussi une femme de valeur, n'hésite pas à écrire dans les commentaires « Je suis une femme de valeur ». Yaya, le fait de connaître sa valeur ne te rend pas orgueilleuse. Non, loin de là, loin de là. Loin de là. Connais d'abord ta valeur. Tu sais, quand tu connais ta valeur, ça va t'empêcher à faire beaucoup de choses. Ça va t'empêcher à insulter. Ça va t'empêcher à aller n'importe où. Ça va t'empêcher à parler n'importe comment. Ça va t'empêcher à parler avec n'importe qui. Connais-tu réellement ta valeur? Yaya, moi c'est à valeur, moi c'est à talo. Hey. Salut. Maman Moussou sur ma femme civilisée, babi wapi personnalité. Wapi personnalité na ou maman, wapi personnalité na ou papa. La ki sa love na mwasi na yo. La ki sa love na mobali na yo. Mwasi yeba ko edike pe mobali. Ko edike mobali za ko gange la ete me. Babi lo kom su mobali nge lo buzoba. Uti so ko sala makamu nini. Aye lo buzoba mama. At oko vanda pe silence ko te ya mwoto. Oko boya pe bakado. Baso bako na mbongo te. So ba andiko so bode na mbongo personalite no na mai. Ya humo na mwoto mwoso so akete asalibo sangane na mbuwa. Pona azana besoin ya mbongo mbongo e troubla ye mutu matériel de vinaye boyo ka ba conseil ba femme civilisée femme pas. La dignité, l'honneur et la réputation. Les Congos, c'est comme une belle femme, mais qui ne sait pas être une bonne épouse. Nous avons un très beau pays qui est la RDC, mais nous n'avons pas de bons dirigeants. Et il y a plus de 70% des églises au Congo, mais il n'y a pas l'amour du prochain. Pourtant, la Bible nous dit, tu dois aimer ton prochain comme ton propre corps. Alors, je demanderai pas seulement au Congo, mais en Afrique tout entière, que nous devons nous aimer, nous les Africains. Nous devons nous aimer véritablement pour que Dieu puisse étendre sa main encore dans nos pays. Vive l'indépendance du Congo. À 61 ans, j'espère qu'un homme ou une femme doit acquérir la maturité possible. Alors la RDC, nous comptons à toi et nous comptons à nos dirigeants et à notre président. Que vive la RDC et que Dieu bénisse la RDC. Dieu bénisse la...
yango makambo nyoso memi peniel na makambo so bolingo zaki kitoko so bande ko zo bolingo moto moko so de ko zo bolingo ko peniel fumbo batia mabaku so bande ko zo bolingo ya choler ou ya gouf angabi malibanda lopilopi ko benga basi o yo ndumba yo infidèle infidèle papa yo na mbete loko mokote musala mokote tendresse ezate obenga moi si chérité kuna voisin mikoso soko moi sa demi tu es bien habillé hein? Tu es jolie tu sais comme ça ba compliment et l'équilibanda moi ça cédete ezande façon na bino ya koyeba ko pesa moi si molingote ya koyeba ko pesa tendresse te ba calante ya ngezo mema boy mon peña uzaka amoureuse hein na Mexique yé na chouchou frère Mike be fimbo chicote ko chicote moi na ba Bolingo ba anglais sap baby maybe hola Bujingu, frère Mike, ko kangu sangate. It's true. Abi véritable love ya ngoyo mam. Frère Mike, look at. Ask them how not to put makeup in your boyfriend's shirt. I didn't put any makeup on your shirt. Get out of here. Where am I traveling gloves. But Theo, Papa Mike, you could call but to my film. I would like me to ask you guys how to not get makeup on your boyfriend's shirt. He's being shady. Mono a star, Saradaga. Ozo ki bo star na utine tazi no beti beti ba film. No, no, no. My baby is from Cote d'Ivoire. He's from Yamoussoukro. Abidjan. Yamoussoukro. Is that the political capital? Yeah. Me boza ba American mama. Love na yo kuna ya kisasa na ba moyo ke na oluka nini. Ozo I film kuna. I barely wear makeup like if we're going somewhere. Mm. I don't think I really wear makeup. C'est de ça qu'il s'agit. Maman, approchement délicat. Attention délicat. Écoutez ça. Comment est-ce que vous m'avez dit? Bicoma. Commentaire de ma femme. Early 30s. It's barely 30. Sorry, darling. Sorry. Par ailleurs, et dans la basse, vous serez là.
Koto penya azozo abolingo, aze déchaîné, a longwe na boumbu, a lingi boumbu wanate, akosa na kazama a pasteur, koto kuna mobali ndumba, koto kuna mobali azo beta taiba fimbo aminene, eza na mwasi musupa lembi mibali a sans papier, amitale alobina mwasi kitoko ndeni na kozo waka mibali a sans papier, indio, mibali a mwasi sans papier ozo luka, wa misupe bakufa, mibali ozo luka na makasi wana, musupe boza sans papier, ti lobi bozui papier, yo za sans papier ndenge zo lukaka mobali wa za la papier donc yango sa la kabino ke tellement bozo ya poto pona mukanda oke no kozwa na mobali moko bwe bazwa kate vina yo etikali e bato yo so bazwa mukanda na mukanda ke sa ke ya biso papa ya we na lola nzamba ba mo nzamba longola makongo na visa cher na futa bi ya cher nzambe na ko sa ba jete na mboka oyo ya we longola mibali nyoso ya zanga papier na nzela na ngai nzambe lika munini mibali sa papier ka mtu balinga nga bandala na mboka oyo yesu ngoni ko tinya nga mobala mundele ko ya kari pe azala ya jeune garçon ya ba ko kote yesu masia na moko na zo souffrir na mboka o sans papier mais na Bodutaka bafio bayana tembe bayana poto na tembe na ndemo osakana te bayana poto na ndenge ke oui bangonde mama yekaka mukanda se mukanda yomuna ka bafimu susu au ke nozona mobali ya bato mama otele moza kitoko la kisinzo to mobimba ponde ko na usazo luka mobali kitoko esomba libala te. Et puis mukanda mte somba ali bala te mama. Au zulu kaka mukanda na obonde la boy. So kutena tena mbali ya yana yo ana mukanda ozwaye. So kutena tena mbali ya ndeko na yo. Bino matubozo ya kako boto laka mibali na poto. Ipare ba fi a Grèce ba komo ba bango so ba yena ba France. So ki ba yena ba nini mibali ba owele la bango mbala moko ndako ali bala. Eh mama. Wasure. Ni kambute. Boya boswa. Boya boboto la bongo lobi nango bandeko eza na ndeko na biso moto koyoka lisolo neza triste pe mawa ndeko na biso opaza la kina mobali azui fiancé asepeli na fiancé na ye bazala kana bango data mariage pesami eko makaa mukulu banyuma ke no pesa data mariage boy et akeko sukula basani et soko akende ko sala mwa musala pa mbali na ye mwa bablo ondeza pa mbali mwa sa pike kriza ku felika wana bandeko libale za bien me sambela ye ba place ni yo ko chalo kolo batu musu ba sambela ko ser na biso zo yo ka wana au luka ka mbali ya papier te po ni ko sambela te nzambe a peso mukanda na yo moko o sambela kaka nazo a mbali ya papier mbali musu ke nzo papier za ndoki Dikolozo landa papier, mobali aza français, belge, hollandais, ozo landa mukanda, ukwana kukufa. Libale za bien, me muto bo sangane so aza demon. Okoye bate, neti leo tozo muna lelo ba pede, eza mo limo a mwasi mo bimba sirene vanda katinae, me sirene wana pe saraka na sima. Yozo kanzozo bima na pede, moko bo ba ufuto mbongo ba papa boko mi ba pede, nzo kandozo bima na mwana mwasi. Oye aza na kati ya moto wana. Ona sala ngoka une fois pour nazo mwa mbo mona kangisa ba koti sio moli mwa mwasi wana otika la kosala ngo toute ta vie bandeko na somo susu pe bazui mabala lelo ba kufi lelo ba tiki mokili oyo akenda ki papa e papa akenda ki na belle famille akenda ki e pa ya mobali pwa ke niko sunga mobali na moko sokola chemise mwa nini mwa sa pike crise a pike le nini crise kuna ndeko orienter le sambo non andenga bien ko kanza te kaka il faut zwaka mobali ya mukanda pourquoi te ko sambela nzambe bato pe bazwa mukanda balataka sultani ya Yesu masia te pesa mpe mukanda na ndenga nganza ba piso ono singa ka ko zwana kana la mutu po ndimno bolinga kana sima mutu boyo kabino mo ezanga ya bino adel bilenge donc photo bozo mona
na bato ba yebite ba yoka nsaza juste camarade nanga toto yebali na ina rose soso non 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 il disait la réalité des choses aza tata mwasi nanga aza mwana tchuka ya ba papa abiso mwana tchuka ya papa nanga yi donc na obenga yi tata mwasi loko la aza mwa mkinga na mkolo na yi makasi donc na kwa kubenga yi tata mwasi ti na benga kika apetutia nanga. Donc, aza vraiment makila nanga makila tano ba makila nanga vraiment yena papa nanga yi baza vraiment dibota mama na ekutu aza koko nanga donc aza ndoyi nanga donc akufa ki pona bato ba yebite loko boma ki apika ki crise juste jour et anniversaire na ye eza ki pa fiancé na ye parce que auta ko sala déjà pidi do na ye auto de bara présentation mariage généralement ça na décembre alors akene ko soko la fiancé na ye bilamba du coup apika crise et akwei to me ba meme na hôpital a sali 5 jours 6e journée a eu beaucoup fa donc matanga nga na za na Grèce matanga iza awa nga na ti matanga awa na Grèce na na za vana na tente te na vana na province moko za 3 heures de temps antenne na Cardita moto onyo sa za na posa a ko partager ma wana nga ina o vante sa matanga na parc ya Cardita awa na province na biso vraiment merci na ndeko nyonso azo komela ngai a tout le temps ceux qui na posté photo na ye et puis sa bino passe parce que aza trop jeune aza na 24 ans a botite aza mwana o jeune fille ba ndeko ba vraiment nzambe et aza ki adoratrice na famille na biso makambo ezala te makambo ezala te kombo na ye Elise na libota papa na nga to na famille papa na nga pour mona moto akufa jeune ils ont été bateau bakufa kaka naibi ba 50 matin ndi bakufa ka mais oh il y a 30 qui t'en a si en tout cas non mon ati bana na bota ma na famille non mon ati mais hier yo ko tout vraiment te malabiso na kout na zone hôpital donc tellement tension je sala na ko ka imaginer te azaki pena ma mère ami na famille na libota ndi boye bike moi mtu moko za la ko récupérer bien azaki tout bien t'as vraiment bien là ben à 2017 on a quitté sous comme on a Congo donc tout ça qui n'a y est vraiment donc ma meilleure amie ma copine privée il disait après si passe l'enfant ça m'attend là donc à venir expliquer puis nous avons comme à maintenir soit je partager ma soit commenter soit commenter là merci vraiment il disait puis mal à qui m'a osa toujours dans mon thème la lingaraio non tu cala pour lingaraio toujours bande comme moni liba les amalam mais il y a pas place à côté à l'opolo tobo ite koza peta mounoué koki mais nzambe nandimita kopi samtouliba la pe a bon momba la bo o jouir na yangote bande kobo yeba oke wapi ozo luka nani a force ako senga ka mobali azana mukanda oko yako kufa senga peta msusu yomo koba peso mukanda ba msu bakenda bwa bwa kingu na prefecture wabi mapena mukanda bande kopo ni mnodo ngaka bozo asima bato. Dans ma vie, Seigneur, ce qui signifie que ce que tu as commencé, tu vas l'amener à son plein accomplissement. Je reconnais que tu n'es pas un homme pour mentir ou le fils d'un homme pour te repentir. Ce que tu as déclaré dans ma vie, tu vas l'accomplir. Je reconnais que tu es le commencement et la fin de toutes choses dans ma vie. Ce que tu as commencé, tu vas le terminer. Peu importe l'opposition, peu importe les pièges que l'ennemi mettra sur mon chemin, peu importe mes incapacités, mes manquements, mes faiblesses, tu es le Dieu tout-puissant et tu feras toujours concourir toutes choses pour mon bien afin de terminer ton œuvre en moi. Je sais que si j'accomplis ma part, qui est de t'aimer et de t'obéir, tu accompliras la tienne, qui est de faire concourir toutes choses pour l'avancement de ton œuvre en moi. Gadi manakei kosambela e Gadi nakei kosambela e Dala makamona kutani na yangona mangomba Makamona kutani na yangona mangomba Pastere bandikote ya Abandikote ya kome d'habitude E komi na tango ya mabonza e Pasteur à l'obibato y'a 100 euros prière spéciale. Bato y'a 100 dollars prière spéciale. Bato y'a 50 camois spécial. Bato y'a 20 et 10 neti kaka. Et bongo biso bato y'a ma bende ma watro.
passer à l'obinza balinga kambongo ma bendete. Papa passer à l'obinza balinga kambongo ma bendete. Bongo ma bende. Oh, bongo ma bende. Ma kelele la lola eh. Passer à l'obinza mbe aina surtout ba sentime. Bongo ma bende. Mondimianzala, et collé la papa passe. Allo, mi passe, ça fait trois jours, nano, na l'été. Papa passe, mi colomisa, ton anon, na l'été. Ça fait trois jours, nano, na l'été. Oh, lié pasteur, allo, qu'elle aille, solution. Yo, kaya, no, ya pasteur, na mondimianzala. Fukamato sambela, Fukamato sambela, tolo ngola milimo ya nzala. Depuis ka milimo ya nzala, ekitana mokilio. Mondimi ya nzala, na kondima na ye ya fukami. Pastela bandegi ko sambelela ye. Abashinde bayondo barondo ba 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 ba. Shentebere yondo boro ba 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 ba. Santa bara yondo boro ba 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 ba. Chikangoro ba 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 ba. Milimu ya nzala bima na nzoke ya mwano ya au nom de Jésus. Ezalaka. Yesu Kristu nzoko koma na yo gege. Kombo ya gege e uti wapie. Kombo ya molilibo ebi soto ebite yawe. Kombo ya bozabolo e uti wapio. Jésus Christ de Nazareth qui t'a au salaire, qui t'a au salaire, qui t'a au salaire, tombe na yo et comment y'a côté qui ça, qui t'a au salaire, tombe na yo et comment y'a côté que ça, oh, gadi ma homonima, kambuna kutani na yango na mangomba.